Ya liboso te, toponi kote ya milimo, epai bawa bazali, epai bawa bazali. Bandeko na ngai, boyebaka, etala bino bozomona wana bawa bayali awa. Bandeko to totangi bakufa bazali awa, tozobelela milimo wana ya bokoko oya kotelema, botelema na biso. Bomema Farira akende akufa. Akufa, toza na ntina na ye moko, toza na ntina na ye te. Parce que pourquoi? Parce que azali moto oyo asalelaka démon. Vous vous rendez compte, mobali akoma mwasi, c'est un esprit démoniaque. Yango tolobi ke awa na milimo nyonso evandi awa na cimetière oyo, ke na jour wana ya le 25, soki acheki teki na jour wana ya le 25, boya kozwa ye. Balosi ya sasa, balorisi la congolaise, bajile mafwa, tozobelela bino, botala likambo oyo, botala likambo oyo. Vraiment, le 25 novembre, tosilana, totumba ya kotumba, tozikisa ya kozikisa.